Voilà ba ndeko balandi tokokoba malongi olokota la lingala monsieur l'abbé malobo mboka bino. Merci Maxime mpo ya maloba opesi biso. Bandeko balandi ba radio ya mama mpe baye bozali kolanda biso na bilili na nzela ya chaîne ya biso Radio Maria YouTube, boboto bwa Mokonzi bozala na bino. Kozala motema molamu. Kozala motema molamu, yango nde lisolo ya malongi ma biso ma lelo. Motema molamu mozali bongo elembo ya bolingo, bolingo lokola mbuma ya elimo santu, Galates 5, verset 22. Moto oyo azali na bolingo azalaka motema malamu. Bakoyeba moto ya bolingo na nzela ya kosalisa, kosala malamu na bato. Kozala motema malamu. Santu Paul akoloba na 1 Corinthiens chapitre 13 verset 14 te bolingo etondisami na bolamu. Bolingo etondisami na bolamu. La charite est pleine de bonte. Moto alingaka akosala se malamu. Akoluka se malamu mpo ya bato. Kozala motema molamu ekolakisama na lolenge ya koluka kosala malamu na bato, koluka kosala se malamu, koluka bolamu ya baninga, koluka te moninga amona pasi te, koluka te moninga azala ntango enso na esengo, azala na kimia. Yango wana nde kozala motema molamu. Euti na Elimo Santu, likoki ya kosala malamu. Motema molamu mowuti na Elimo Santu. Nzokande, soki totali na bozindo mpenza, tozongi na ebandeli, tokomona te ta bolamu ezali Nzambe. Nzambe azali bolamu, ye ta bolamu. Mpe bolamu bwa ye alakisi yango na bokeli biso bato. Akeli biso bato, akosalisaka biso, akomemelaka biso lisungi ndenge na ndenge, akobondo biso, akolimbisaka biso mbala inso tokosalaka mabe. Zambi azali ta bolamu. Nzambe azali ta bolamu, yango wana akoluka se bolamu mpo ya biso bato. Awa akeli biso na elili ya ye, atie o kati ya biso likoki wana oyo ye mei azali na yango ya kosala malamu. Elingi koloba te likoki ya kosala malamu euti na bokasi ya moto te. Soki okosala malamu, okanisa te ete euti na bokasi bwa yo moko mpo yo olingi. Mbele soki euti na bokasi bwa yo moko mpo yo olingi, ekokweisa yo ntango mosusu na lolendo. Kasi oyo euti na Nzambe, lokola likabo oyo Nzambe atie kati na biso, ekomema yo na lolendo te, kasi okosala se malamu kati na bato. Nzambe azali ta bolamu, ezala na nzela ya nzembo ya David, bakoloba te Nzambe azali ta bolamu mpe akosala bato se bolamu. Likoki wana ya kosala malamu na bato, ya kosala malamu na moninga, mowuti na Nzambe. Zambi tokelami na elili ya Nzambe. Tokelami na lolenge Nzambe alingi. Awa Nzambe akeli biso na elili ya ye. Awa Nzambe akeli biso na lolenge la ye. Soki ye azali nta bolamu, apesi be biso likoki ya kozala malamu. Mpo nini Nzambe apesi biso likoki ya kozala malamu? Zambi Nzambe alingi kosala malamu na moto. Bongo mpo ete asala malamu na moto, akoleka se na nzela ya moto. Nzambe alingi ndakisa kolimbisa moto masumu ma ye, akoleka na nzela ndakisa ya nganga Nzambe na sakrameto ya ntubela mpo ete moto azwa bolimbisi bwa masumu. Nzambe alingi kobondo, akoleka na nzela ya moninga mpo ete moninga akoka kobondo, elingi koloba te likoki ya kosala malamu, ya kozala motema molamu mowuti se na Nzambe. Kozala motema molamu. Bobele se Elimo Santu, oyo azali kati na biso, ye akokomisa biso bato ba bolingo. Ndenge Galates 5, 22 elobi yango, bongo bato ba bolingo bakoluka se malamu mpe bakosala se malamu, bakozala motema molamu. Soki motema mozali malamu, bikela bya yo mpe bikozala se malamu. Elimo Santu azali kati na biso, ye akomema biso na nzela wana ya kokela se malamu. Soki ozali moto oyo atondisami na Elimo Santu, ekela ya yo to mpe bikela bya yo bikoki kozala mabe te, bikozala se malamu. Zambi Nzambe atie kati ya yo likoki wana oyo ewuti epai na ye moko na nzela mpe lisungi ya Elimo Santu ya kozala malamu. Tala bandeko, mbuma ya Elimo Santu oyo ezali bolingo esika ekomema biso. Bato ba bolingo bakolukaka se bolamu kati na bango. Moto ya bolingo, moto azali na motema ya bolingo, akoluka se bolamu, akosala se bolamu na baninga. Akosala calcul te, akotala te bato bakoloba nini, bato bakokanisa nini mpo te nasala malamu, ye akosala se malamu. Atako bato bakoki kokaniselo mabe to bato bakoki kotyola yo, bakokanisa nini, bakoloba soki nini, ye akokoba se kosala malamu. Zambi ezali likoki ya moto te, ezali likoki ya Elimo Santu nde ezali kati na biso mpe kotinda biso mpo ete tokoka kosala se malamu. Bolamu ezali Nzambe. Nzambe azali ta bolamu. Bolamu yango mpenza, atako alakisi biso yango na nzela ya kokela biso, atako alakisi biso yango na nzela ya kopesa biso lisalisi mpe lisungi ndenge na ndenge, na nzela ya koyokaka bisambo bya biso, na nzela ya kolimbisa masumu, kasi ta bolamu bwa ye elakisami mpenza polele na nzela ya Mwana wa ye, Yesu Kristo. Na ndenge andimaki te Mwana wa Yesu Kristo aya okati ya biso bato, ateya biso bato, alakisa biso bolamu bwa Nzambe, awa mpo ya biso bato ezali elembo monene mpenza ya bolingo bwa Nzambe, ya kolakisa te Nzambe azali ta bolingo, Nzambe azali ta bolamu. Mpe bolamu wana asali biso yango, tolongwe kati na molili ya lisumu na nzela ya liwa lya Mwana wa ye Yesu Kristu. Yango wana Yesu Kristu awa onse akolakisa biso Tata lokola ta bolamu. Mokolo mosusu na Luc chapitre 6 verset eh, na Luc chapitre 6 wana verset 27, Luc chapitre 18 verset 18 à 20, esika bakoka kotuna ye eh, ta bolamu, Moteyi molamu, nasala nini mpo ete nayingela o bokonzi bwa likolo? Mpe Yezu akoloba, Mpo nini otali ngai, to mpe otangi ngai moto molamu? Bobele se Nzambe azali ta bolamu. Yezu apesi eyano wana mpo akolakisa te ta bolamu ezali se Nzambe. Nzoka Nzambe wana akeli biso na elili ya ye, yango wana biso mpe tosengi kozala ta bolamu. Kosala malamu na baninga, koyeba kolimbisa, Kosalisa baye banso bazali zonga-zonga ya biso na lisalisi mpe lisungi ya Elimo Santu. Yezu akoteya biso kosala meme bolamu na baye balingi biso te. Na banguna ba biso tosengeli kosala bolamu, zambi Nzambe akobimisaka moi mwa ye, akokitisaka mvula ma ye mpo ya bato balamu to mpe mpo ya bato babe, mpo azali ta bolamu. Tala mbuma ya Elimo Santu ya bolingo esika ekomema biso na kosala malamu mpe koluka bolamu epai ya baninga. Botondi na bino banso.